Ah, section présente Mr. H. Na ina andenga face. Na dijente na courant. Na kele le kito ke voilà. Videze. Na oko taba videze. Magambo eleki. Ebe na mutu. Magambo eleki ngako. Ebe na mutu. Botika na kota ba videze. Nazo kota ba videze. Gage guerre. Balamindele ba osokona gage guerre. Babedenga koma kolata gage guerre. Ba videze. Nazo kota ba videze. Magambo eleki nga ebele na mutu.